Parce que chef naye, tout le monde le sait. Ata bakomelie biloko boye poatanga yango, ça pose un problème. IDPS viva! IDPS viva! Ça ne sert à rien ya ko créer débat oyo bakotika ba plim na bango. Et puis chef naye atiki mboka na niveau mutu nyonso aza ko déplorer yango. Un peu d'irrespect. Ezate que soki oleki na plateau ya télévision obanda kofinga batu o baza na niveau moko te na chef na yo oza ko prétendre ko défendre. Toyokani malamu. Toyokani. Lelo baza ko provoquer biso. Biso souvent bao baebinga très bien. Na réagissaka toujours ce qui provocation ezali. IDPS viva. Nga soki batake bisote na lobaka na ngati. Na vanda kanyen. Mais soki bino boye na ba provocation, mettez-vous en tête que je vais vous répondre. Kofinga oyo boza kofinga eza signe de faiblesse. Biso toza fier parce que mukolo wana bamontaki complot contre parti et contre président Nabiso Félix Tshisekedi. Bobetele maboko makasi. Batu moko moko wana nalingi kolobelango très bien. Biso nenge tozali boye. Débat ezate na bako ba dirigeant qui IDPS liboso na biso. Nous avons amené le parti au pouvoir. Nous avons changé les statuts qu'avait l'IDPS à l'époque. À l'époque, l'IDPS était classé parmi les partis de l'opposition. Mais aujourd'hui, l'IDPS est parti au pouvoir. Le débat est à quel niveau? Le niveau d'études que vous évoquez, c'est un débat terre à terre. On ne nous a jamais demandé nos titres académiques pour nous classer là où vous voulez nous classer. IDPS viva. Nayoki ndeko moko alobi boye. Pobo monake Kabuya, c'est un inconscient intellectuel. Batuni que ozo tambola na ba garde républicaine en quelle qualité? Na réponda qui première fois na ebsaki bango boye. Je fais partie des partis présidentiels, partis au pouvoir. La première fois j'avais dit famille présidentielle, c'est une famille politique. Et pour lui c'était une inconscience intellectuelle. Mais son chef là, pendant 18 ans, il était incapable de faire une lecture d'un discours bakomélié na papier. Et puis je peux aller plus loin. IDPS viva. Ceux qui au Kei, na Kananga, vous allez voir l'école primaire où j'ai fait mes études primaires. Et j'ai terminé les études humanitaires na Katia secondaire. Les études secondaires na collège Saint-André na Chikapa. Et ça collège Eyebani. J'ai fini mes études universitaires à l'Institut supérieur de commerce à IEC. Tous mes professeurs sont encore en vie. Mais ma professeur, ma enseignant au Batangsaki, chef naye, Bazali Wabi. Ne faut plus créer le débat. Ne faut plus chercher les problèmes là où il n'y en a pas. Moi j'ai fait mes études en suivant le cursus normal. Mais chef Nayo, petit kolukela chef no pas problème té. Puisque tout le monde y est, tout tigala komona école oya tangate, banda maternelle, école primaire, secondaire, na université, exacté. IDPS viva, IDPS viva. Nalingi koloba boy. Quand nous faisons la politique, ça ne sert à rien d'insulter les gens. Puisque nous avons des arguments. Totikala kotrichete.
Tokani malam. Tokani malam. Mise au point wana na linga kosala yango puisque namona ki combattant mususu basilika ki. Moi je ne peux pas engager le débat avec X ou Y à ce qui concerne niveau d'études. Bakende na site ya IEC bakokuta cursus nangai. Et ceux qui tembezali na koki komema même ba reçu ya ba paiement ya ba frais académique banda première tina licence ezali pona bungisa ta document moko te. Lokani malamu. Na kosenga pe baya pe na babiloko ya bongo pona chef na bango total s'il va répondre aux critères. IDPS viva. Viva. Toluka ba débat oyo ba mususu ba kotika ba plim pamba te. Toyokani? Toyokani? Totika koluka ba problème na bandi na binoko ebisa binoke soki oki mutu ayebisi oke IDPS ya kalezaki makasi koleka IDPS alelo azandoki aza mayele te. IDPS viva. Tango baza ko évoquer ba makambo wana IDPS ya kala o balingi ko présenter biso lelo bato bazalaki na balabala ezaka ka babiso puisque tozaki ba jeune tokani mutu aya ko distraire bino te puisque biso ndenge toza boy tokoli kaka na kati ya parti oyo tokani eza ba débat moko sans objet. Quand vous parlez de Kabund oza kolobane tozolo balikambo mwana moko ya balabala oyo tokuta lelo tokani pourquoi nazongeli makambo wana namonaki débat oyo esalemaki les premiers jours ya examen d'état. IDPS viva. Natalaki débat ngo na komaki na conclusion que mutu akoki koloba français mais soki bongo eloko ezate c'est une peine perdue. IDPS viva. Na koyebisa bino boy examen d'état ba composaka yango à la veille te. Examen d'état ba composaka yango 6 mois avant ou bien 5 mois avant. Batu ba composaka examen d'état baza batu ya mayele. Baza batu teke omeli na yo soki. Omeli nini? Bino moko bolobi biloko baza komela. Nazalaki na baninga nanga moko ba expatrié bazo ebisanga boye. Mboka na bino ekiti trop bas. Comment expliquer lelo na mboka na bino? On peut parler de l'histoire politique de votre pays sans citer le nom de Kabund et de Kabouya. On est où? À Lobi, même nous les expatriés, chez nous, nous discutons sur vous là. On se demande, mais Baoutawa, Pipon, la sagesse, l'intelligence au Bazanango. Comment on pouvait parler de la vie politique de votre pays sans parler de vous? IDPS viva. Na Lobi Boye. Na ba item nyonso à examen d'état. Il n'y avait pas seulement le nom de Kabund et Kabouya. Batiaki même Bakombo. Ya bat obino boyebi o bazana histoire moko ya mabe toyokani ebele na bango po bayebana babando ya kotangisa photo epa président Tshisekedi toyokani simba ye bayebana babana kolata bamunyere toyokani yango naza koyebisa bino boye les 15 o bango ba promettre biso apocalypse toza basi na bango te toyokani. Et puis, toyebi bien que Changu ezaka place batu bazala kebele na Pascal. Mutu sérieux akoki jamais qu'organiser marche na niveau ya Pascal. Pour biloko ya batu ekobeba pamba. Yela biso kota échangeur tokutana tolakisana makasi. IDPS viva. Naza koloba yango. Naza koyebisa bango boye. IDPS viva. Batu ebele. IDPS viva. Batu ebele
bazalaka toujours distrait. Bazalaka distrait na ba conflit na biso interne. Basalaka calcul na bango que non, comme ils sont en train de se disputer, ceux qui te kotiboye, te kobote la bango pouvoir. Or, IDPS banda et banda, tous à la cana pas divergence. Mais quand il est question, il y a intérêt na biso, au komona oazaki na nord, oazaki na sud, oazaki na l'est, à est ou bien ouest, to sangani, to sali front commun pour nako écraser adversaire. Lokani malam. Batika kosala ba calcul oyo ezanga mutuna makolo. IDPS viva. IDPS viva. Ebele basi ba comprendre yango bomoni baza kobanga élection. Mais biso tolobi 2023 qu'il plaît ou qu'il neige, biso tozo kendeka ke élection. Tout le monde a 62% au bazwa qui wana. Tokani. Pour toute la première fois dans l'histoire de l'humanité, Moutou baza ko rejeter expertise naye rien que à cause de ses origines. Est-ce que botikala komona yango? Yango naza koloba boy. Nalingaki kolobela makambo na te, mais je me vois dans l'obligation ya kolobela yango. IDPS viva. Buzoba elobami mingi. Ndeko wana soki nani kombo na enani oyo babimisi na seni. Voilà, kadima asengaki Nzambe atinde na mokili awa kasayete. Tokani? Et puis tango kadima yokolaki makambo wana ayebaki te que un Tshisekedi sera président de la République un jour. Tokani? C'est un débat terre à terre. Tokani malam. On ne peut pas empêcher une intelligence à cause de ses origines. Tozawapi, papa ya bazako se kabiso. IDPS viva. IDPS viva. Le lot va dresser Batou contre ethnie Moko. Est-ce que c'est normal? C'est normal. Yango na yebisi bino boye. Bakoki jamais kwetufe mutu. Pona origine na ye. S'il répond aux critères, Batikaye a organisé ma ponomie. Tokani? Mais le problème n'est pas à ce niveau-là. Le Kola Babandaki qu'on négocie nombre ya ba député au bango bakozwa. Bamoni qu'avec Tshisekedi c'est la transparence. Nde bomoni bitumbanyo sowana. Tokani? Mais biso na 2023 il faut tokende na élection. Tokani malam. Procéder na ba provocation ata mon côté. Tokani? Bazali sus na argument te. Makambu ya bajalobo bango baza koluka na ebike na bapoko nyonso bajaloga kana basi na bango na bana na bango. Makambu ya politique bakende ko dialoguer na kati ya ba institution. Tokani bazana ba député bakende ko discuter na kati ya parlement kuna. Pona dialogue na poko nyonso ba discuter na basi na bango na bana na bango. Tokani? IDPS viva. Na lobi boye. Pona ba oyo bazalaka na musala na bango ya kokataka tu bandambo ya ba video kotindelaka mokonzi o Kabuya lobi boye. Mais toute la semaine Kabuya fait l'objet de lynchage médiatique. Bokati combien de morceaux ya ba vidéo pour botindela pe mokonzi bo olobake tala ndenge bazo finga Kabuya bosaleli yango te. Mais je vais répondre à tous les individus au bafongola kiminoko na bango. Toyokani malam. Toyokani. Mutu akosa bino te na ono balobi likambo songolo pakala biso tokozonga sima te. Toyokani. Bi Parlement debout eza œuvre ya Etienne Tshisekedi. Eza te ke tuba parti a maleto bakomi ko recruter bakuluna baza kotia bango na kwa balabala po babanda koloba toza ba parlementaire debout. Bimisa ya yo kombo. Toyokani? Toyokani? Kombete na maboko makasi. Banda lelo.
naza koyebisa bino boye bino ba président ba parlement debout ata mukolo moko te même ndenge toza na union sacrée omoni mutu ayeke non toza ndenge moko te papa union sacrée bosala makambo na bakonzi na parlement debout kotia makolo na yo tokani nalingi komona lisusu mutu aye ono biso nyonso toza mutu moko te yo kende na base na yo sala makambo na yo tokani oyo eza base ya Félix Tshisekedi, Jean-Marc Kabund, Augustin Kabuya te bato ya tokani nalingi komona lisusu mutu atia makolo te tofabrike bato ebele bato moko tofabrike nde bakomi kozongela biso na manduki mpona koboma biso tokani banda lelo j'assume ce que je dis nalingi lisusu mutu aya na parlement debout te ko biso nyonso toza mutu moko te tokani ba ingra o biso toyambaki tokangisi na bango ba photo tomemi bango tina ba parlement debout ba passer ba message na bango lelo bakomi ba conquérant na biso mais bakokoma ta na cheville te tokani malam président Yokaso Nazako Baboui. Je m'adresse à vous au nom de tous les parlementaires debout. C'est toi le président de ce parlement. Ayata na moi $100, $200, roba combattant na eko sombe la binomai. Bandaka la bomela kamai na été. Tokani. Biso tonyo kwa miming. Pona pouvoir oy. Lelo bato biso to fabrikaki. Tango na lobaka to fabriquer, je sais de quoi je parle. Nalingi mutoya lisusu awateke ono biso toza songolo pakala no. Kendo sala musala na parti na yo oyo eza base ya IDPS tokani bomonaki tango pano wana epasukaki nga na lobi te tokoki ko effacer histoire ya komba na biso te tango biso tozotala père fondateur na biso wana eza ko rappeler biso quelque chose eza te ke ba nouveau venu oyo baye lobi balingi bazwa place na biso. Les droits de naissance ne se discutent pas. Tokani malam. Mutata moko te naza ko insister mutata moko te aya koko sabino na ba discours ya lukuta obiso nyonso tozabana ya Tshisekedi te boto sabilo kwa na te tokani malam bomi betela maboko makasi naza koyebisa bino eloko mosusu IDPS viva lobi nakendeki kotala ndeko na biso Dr Eteni na Makala IDPS viva tango nake kuna po ebele balobaki boye pona nini IDPS bazosala déclaration te soki oki mutu aza koyebiso biloko wana aza serie te pona nini ezaki ba mitambo baza kotandre biso nde bakolo régime oyo magistrat suprême eza nde mokonzi ya mboka tokani justice oyo biso nde tolobi ke esala musala nango eza boye te yango toboyaki kosala ba déclaration soki lobi batiki ndeko Eteni ekoma te ke on a influencé la justice, on a manipulé la justice. Tolobi te ke ono ekomi justice moko sélective. IDPS viva. Totiki makambo nyonso na maboko ya justice. Tokani biso tokoki ko attaquer justice o biso tolobi te ke sala musala. Yango na kendeki ko consoler ancien secrétaire général na ex-ministre ya santé pona koyebisa ye ke parti baza sima na yo mais moyen tosala déclaration ezali te po soki lobi ba akite na makambo oyo
et comme ils ont influencé la justice. Tokan malam. Tokan malam. Et puis yepe asepela ki nakutaki na moral na ye kolongono likamoko makasi ezalite. Tokani? Tokani malam. Bonbete la maboko bana mayele. Biso ndenge tozali boye. Campagne esalamaki makasi po toyina mokonzi ya mboka. Campagne wana bakotaki pena moko na kati na bino. Bazali koloba boye. Vous êtes un parti au pouvoir. Na ba quartier bozaka ko souffrir. Eza discours moko o babandaki ko tenir pona ko dresser biso contre mokonzi ya mboka. IDPS viva. Est-ce que discours ane koleka? Mokonzi maboko. Naza ko expliquer bino. IDPS viva. Lelo toza ko analyser étape par étape po bomona ke baza banguna o babandai ko sala poto ina mokonzi ya mboka. Toyokani? Toyokani malam. À part magistrature suprême o mokonzi na yango. Toyokani? Soki tokiti na gouvernement. Premier ministre, Aza IDPS, sur 56 personnes au bazan à membre du gouvernement, IDPS Azaka a 12 personnes pamba. Ceux qui ont 12 sur 56 na classe, aujourd'hui, na 12 wana, toka na malam, na 12 wana, balié pe bazan à 4. Toyokani? Toyokani? Siko parti au pouvoir au bazolo bana bazolo bela, wap. Ceux qui tolongwe na gouvernement. Toké na 26 provinces au tozana na République démocratique du Congo. Tozana ba gouverneur boni. Tozana gouverneur ata mon côté. IDPS viva. Gouverneur moko tozalaki na ye asi alongwa. Tokani? Sikoyo parti au pouvoir au bazo ebisabino na ezali wapi. Ceux qui tolongwe na ba gouverneur na ba assemblée. Tozana assemblée ata moko. Assemblée moko tozali nango na Kasai oriental. Moko sur 26. Tokani? Ceux qui ont eu 1 sur 26, est-ce qu'on suit? Parti au pouvoir au bazo sabino wana pona kobebi sabino makanisi. Tolongwe na ba assemblée. Toke na assemblée nationale. Sur 500 députés. Biso IDPS tozana ba député boni. Combien? Ceux qui ont eu 32 sur 500, est-ce qu'on suit? Aujourd'hui, ceux qui m'ont cambré à la vote, ils n'ont pas gagné. Si qu'on parti au pouvoir, au bazo, au côté na ba combattant, au côté sa makamona mito ba combattant na ezaliwa. Ceux qui toquent na Sénat, tous en a combien de sénateurs? Sénateurs, moko sur combien de sénateurs? 108 sénateurs. Ceux qui ont la classe aujourd'hui, 1 sur 108. Aujourd'hui, IDPS viva. IDPS viva. Makambu ya armée kutu kolobelate. Makambu ya police kutu kolobelate. Tozo yoka na malam. Na ba régie financière toza na yangwao. DGI, DGDA na DGRAT. Est-ce que tozana batukuna? Tozana batukuna? Ba fonction na niveau ya administration bazwakango en fonction ya critères oyo eza mis en place ou eza réglementé par la loi. Tokani malam? Tokani malam? Siko biloko bayaka kokoti sawa. Biloko bayaka nango combattant fongola miso. Combattant tolingi tosilisa manda na liko yebisa bino boye biso tokoboya mokonzi ya mboka ata mokolo moko biso toza kaka na ye tozopesa siko manda ya kitoko na 2023 oyokani omipesela maboko makasi sikoyo toza kokorige biloko nyonso wana na 2023 yo soki omoni kaka mutu oyo aza mutu ya IDPS pesa ye bavoi sans kofongola même miso toyokani omibetela maboko makasi tomoni naza koyebisa bino boye naza koyebisa bino boye est-ce boyebi pourquoi balingaka matinete
Boyebi pourquoi balinga matinée te? Puisque matinée politique, boyebaka ba makambo nyonso. Toyebisaka bino polele. Toyekani? Yango bomonaka bazoloba nini? Kabuya matinée wana ezolalisa ba combattant pongité. Combattant alingaka matinée eza café. Soki ameli café miso komi kofongola. IDPS viva! Naza koyebisa bino boy. Matinée eza invention ya Kabuya te. Eza ya papa wana Etienne Tshisekedi wa Mulumba, le grand visionnaire. Mutu amonaki déjà que ba mouton noir ba komi okota na scène ba combattant po babebisa parti. Allez, à lobby matinée politique pendant chaque mercredi, matinée en permanence. Contact entre les sommets et la base. Discours éthique à la moko. Tu veux qu'il malam? Bombete la maboko makati. Biso nazako ebsabino. Toza ko reprendre ba matinée politique chaque semaine ndenge ezalaki. Tokani na kobenga ba président na bino nyonso ba parlement debout, ba sectionnaire, ba fédéraux, to arrêter programme. Chaque semaine il faut kaka tasia matinée politique. Tokani matinée politique et kozala puisque combattant ndenge basi ba promettre biso que ba kobenga na biso, il faut biso peto za na position d'alerte. Eza boete na yebi ke mukolo wana bango moko bakoloba ke non IDPS bapesaki biso ba stratégie nyonso te babombaki mususu puisque échec o bakozwa ils vont pleurer eux-mêmes. Tokani bombete la maboko makasi bana mayebi bana fachi béton naza koyebisa bino boye semeno tozo banda cérémonie ya investiture ya comité directeur ya Ligue des femmes ekosale makaka awa tokani nalingi place oyo botondi sango comme bozaka na habitude ya kotondi sango tokani bombetela maboko makasi nauti koyebisa bino awa makambo eza koleka bose décourager te biso toboyaki kosala politique ya table rase ya kobengana bato nyonso biso tokutaki na pouvoir tolobaki bosala musala mais 2023 oyo nde makambo 2023 oyo nde makambo tokani biso nyonso tokozala nsima tata mokonzi ya ekolo eza boye te toza kopesa manda mosusu na 2023 tokani baoyo bazoluka dialogue bakende kodialoge na bandako na bango na basi na bango na bana na bango biso toza kuna te tokani naza pe kozongela nalobaki boye IDPS oyo ya lelo eza ya makasi puisque ekomi na pouvoir eza boye te IDPS oyo ya lelo eza ba vagabond politique te IDPS oyo ya lelo mokonzi ya mboka place azalaka akozwa telefone abengi ba collaborateur na ye ke nous sommes alkuti biso toza wana tokati ngambo te tokani mais IDPS oyo bango balingi kokompare wana baza bato oyo batikaki papa Tshisekedi na susi na motema tokani comparaison eza te nauti koyebisa bino awa ke équipe nationale ya France oyo ya 1986 eza comparable na équipe de France oya bazidane te tokani bazidane bapesa France coupe tokani bapesa coupe du monde mais ba Michel Platini basuka na bango kana histoire ke abando beta coup franc azotia boye mais coupe eza te tokani c'est la même chose na esibino ke histoire oyo bakoyebisa binono ba docteur Socrates, ba Zico,
babando beta bakufra boye boye bapesa Brésil coupe mais ceux qui ont vu Bana Oyo, Baro Mario, Baro Ronaldo, Ronaldinho, Bapesa Brésil, mon père. Yo peya kakoye bisabiso, eloko nini ya mabe biso to sali na ide pes potole, to komisi de pes na pouvoir. Est-ce que comparaison ezali? Emi bete la maboko makasi. Bao baevokaki makambo ya niveau de titre baye la biso baye bisabiso place chef na bango atanga na école primaire humanité pe na université comme ça to engager débat autour ya likambo wana toyokani bombetela maboko makasi na lobi banda lelo soki bomoni président ya parlement debout amemeli bino ngulu na sac ke ono azape na biso po bamba ye mabanga po penda na ye il viva na lobi soki bomoni président ya parlement debout na lobi boye président ya parlement debout amemeli bino ngulu aye na ye combattant bolanda banda koluka mwa libanga pembeni azwa mbula ya mabanga akima akende mbele idepese viva nayebi ke baprésident na biso ya parlement debout baza bato ya bwanya baza bato ya mayele bakomemela biso ngulu ata moko yekende na parti na yo ata bomoni mutu aye alati munyere boyamba ye te toyokani natiki bino bombetela maboko makasi donc les 15 eza ya kotuna te les 15 toyebisi bato ke omoni seja oti koloba oyo azokamba parti au quotidien eza nani CG Augustin Fatime donc lelo donc mokolo ya les 15 toyebisi bandeko ke bozala kimia likambo ya démonstration ezaka parti nini bato babimaka ebele na balabala ezaka banani mokolo wana ekozala opesi mbwambo asali nini qui vivra ver Fatime d'ailleurs tolobi eloko ya liboso tomoni na résidence ya John Numbi c'est déplorable résidence ya John Numbi tomoni asali chambre froide donc a créé morgue na ye na côté ya cuisine wana John Numbi wana bato soki bakangi nano bakoyoka tene bote omoni ide pese obino bozosala cha salon est-ce que lelo soki bakangi John Numbi est-ce que John Numbi aza na catégorie ya banani terroriste azali na bakategorie ya banani aza terroriste ya mona donc mutu oyo obomi bato obwaki te ozwi courage otie bango na congélateur na yo nalobi ofongoli congélateur ozwi mitu ya bato na bana mike na baoyo bazali bachanteur oyo bazali koyemba banzembo na bana basi azwi mpe abombi atie na congélateur azwi prise atie na courant
John Numbi azali terroriste. Donc Moutaboye tosengi na l'état congolais. Basa la recherche. Mandat international. Il faut mandat d'arrêt nin. Azala aux arrêts allumés. Tosengi nous demandons tous les pays, dans tous les pays que le monsieur se retrouve. Il s'appelle John Numbi. Bati de la Bissoye, Colline à Bissoane. Qu'il arrive ici nous expliquer. Et plus grave encore, Boyoka combattant. Il est pas vivant. Zokane, document ou baboma musée. Document oyo baboma chebeya. Et ça y est, ma bonne année. Samba yebaki un jour. Et l'okato bomi moutouti et ça dit 3 ans, 5 ans, 10 ans. Makile Koganga. Voilà aujourd'hui. Bakei bakuti dossier, ba document ya liwa ya chebeya. Ba fidèle nani? Fidèle Bazana. Liwa ya musée. C'est là où on est dossier. Bakuti ba dossier, ba tchango na ba camion. Balinga bakende kotumba yango. Heureusement mokolo wana mutu asali ke toizwa matière oyo nani ministre ya habitat biso nani mwabili wetu biso mwabili mwabili wetu oza mobali biso mwabili apesi ordre alobi te bo de guerpille alime azwi ordre bapesi bakende na kati bakuti d'abord bomoni ba niveau ya ba arme général moko azwi arme. C'est interdit balobi bien mibeko na constitution, même na loi nyonso internationale, la loi nyonso la République démocratique du Congo, même s'il pas international, c'est interdit général à bomba manduki na yasa la bakave ya manduki. So bakuti yo oza na peine ya 20 ans. Sokande manduki ezalaki yenda azali kofinanse bakatakata yende financier na bango bakuti manduki ebele bakuti biloko ebele bombi bakei bafuye nzokande usuka niveau ya vraiment plus que Satan. Satan kutuleki na ye Satan azalaka na mwa réserve alobi te soki ayoki faya akim mais oyo non papa yango bakuti batu na ya bana basi na ya mibali foto ezali bolanda ona yoka so TV tokotia yango lelo na yoka so TV na journal na lobby c'est inacceptable tokotia yango journal ezala chaque jour de l'heure na yoka so TV na lobby bakati na mobali mwasi mususu asimi micro photo na ye balobi ba photo ebele na ndako ya John Numbi baoto aboma sokande bakombata na biso balimwa bobomonaka bango te nana boma bango tona bakombata biso balimwa omoni elongo wana mona na biso nazali na kombata moko asala marche po tozali na ye boye namonaka lisusu te bakomata ebele balimo bamonanaka te aboyi soki babwaki na mai bakende kodécouvrir ke babomie na eloko songolo bakala ozwi batu ya papa mutu ya mutu oyo otie na congélateur obranche courant congélateur oyo bazotia Thomson oyo bazotia bakwisi
omoni wana droit de l'homme eza te wana baonge bolibere batretaka bato boyi te bolobi te écoutez-moi soki lelo faci azalaki na pouvoir te est-ce que tolingaki todécouvrir baevre nani azosala na nini yoka soki lelo tozalaki na pouvoir te tolingaki todécouvrir makambo te nanumbi azali kosala na résidence na ye bazolia bato bakuti c'était hier RFI à lobby c'est inacceptable dis jamais vu dans une résidence privée on trouve des corps humains congelés corps humain congelé et puis au niveau de cuisine de la cuisine papa bato oyo soki bozolinga omoni biso c'est pourquoi eloko nyonso oyo eza na intérêt ya peuple congolais tokodéfendre yango mutu nyonso oyo azoya mpona kobebisa intérêt ya peuple congolais tokotelemela avec dernière comme aujourd'hui nauti tozalaki na site nakuti bamama babengaki kote ya immeuble intelligent bamama ya badistributeur oyo bakenda kokabulaka babiloko bavivre frais bamama bakei balobi biso tondimi kotosa mibeko na biso ya mboka na biso tokitisa mais avant tokitisa tokende kosomba na prix oyo bato wana bakokitisa ntango bango bakitisi bakei kuna balibane na baingi bazolinga kokitisa prix te voilà lelo yango toyebisi ministre ya économie vous allez vous prendre quoi soki osali yango te biso nous allons nous prendre un jour wana okoma oyide biso babandi mabe te wana nani bolobi te soki intérêt ya peuple congolais eza menacé nous sommes là pour défendre le peuple congolais wana bolobi te koyide biso babandi mabe ndenge nini bozosoutenir biso tosoutenaka biloko ya bien ere tokobanda boyo epuis oyo tokobanda ekozala mbala ya liboso rythme ya liboma tokoyebisa bango boyi lumbelume mwetamwe tozolinga mboka na biso ezwa elan lokola lelo faci asali puiske nakoyebisa bino le président de la république azongi te azalaki na italie na Italie akutani na président ya Italie après na buto akutani na nani papa wa nani asali système ya retirado amango holo yo ebi faci bande kotikele bango temps basala bamesa en désordre basala ye na shol na nani na mbongo depuis bayoki ke faci asali voyage à poto bakoyi baloba lisusu te papa alobi boyi bimiselanga bimisa biloko nayoka nde nini kuna na Congo aibiteka moto otikela ngai moto nayoka makirini pirini moto nayo mena ebite je ne sais pas yo talaki baverse azalaki na baverse bene po pesa ki cardinal ebite parce que pour cardinal azali fois na baverse be bandimi nyonso badiminue na Congo à cause ya bilobaloba na ye non ça pensait que akazali kuna non ça pensait que yao alebi te en tout cas trop mwana mobali aza mobali biloko asupporte même yo kosupporte te ayebisi président ya Italie président alebi te oza na raison
d'abord allemand boyemba l'hymne national. Batona bazo yemba l'hymne national na langue na bango me na musique nani oya kozo courage ya mboko oyo ezalaki abandonné pays oyo ya ba délaissé pays moko bazali komona bato nyonso lokola bambwa me bamindele bakomi koyemba loyembo ya pays oyo bato bazali komona bango lokola banyama me mpona Faci mon président ya Italie a telemi na tapi bazo yambana na ye bato wana bazana ba lulendo ya Zamba Kongo yebaki il est best vivant on a le pouvoir yoko boya na yoko voter Faci mais bato ba ko voter Faci bazibi soki oboyi Zamba ko soki sabana na mabomo babotami bakoni bafote Faci Faci asali ba explosion libanda cet après-midi Faci azana na Turquie monde Faci et puis avant Faci akende bango nde bazali kosenga président okoye pa na biso te moi invitation ngo oye tosolola mboka ya RDC eza paradis mais lelo zoom leadership moko responsable Faci alobi système ya kanyaga époque est plus loin alobi ba mindele boy oui bino bossa les recherches nous aussi les Africains nous allons faire aussi des recherches pour avoir les vaccins qui est efficace par rapport à votre vaccin. Faci yo président africain oyo bana ba décider oto yebi vaccin kabila mande fo ya ko feto na na ye akolo bana langue ni oui chercher alors c'est chercher Faci on m'a dit en français ce qu'on est tout là oui tala Félix Tshisekedi Tshilombo asali démonstration pona nini azokende place nyonso wana diplomatie bato wana basalaki baboma ambassadeur ya Italie ba créer un incident diplomatique avec les Européens Faci a commis à limiter papa malgré babomi mais ce n'est pas moi à limiter yote à kolanda wana te yo yaka to bandele masolo système ya kora mikora ko d'abord to signé un partenariat lobi to tinda ambassadeur na Congo après tozolinga olingi ni président moyento nakotela na babisika to moi o bapesa moi allez bete bino nde bokolo beles bino kaka balobi bosala mosala yango muri Félix Tshisekedi Tshilombo azotambola na minute azali na Turquie mpona kokende koloba manini papa ye na nini bateni ya ebele bakalite ya bilamba eutaka wapi zela olapa lelo mwana ndenge tokovwata tokovwata mwa ande kuna nde babore yaka na minute oyo chef de l'état azosala mosala soki asilisi akozonga awa soki azongi et puis d'abord puisque makambo ya kokitisa biloko ezali que il faut bandeko ya baoyo bakenda kodistribue na terrain bayokana na ministre ya économie mais ministre ya économie azwi privilège ya koyoka mingi baindien na balibanais yango bamamba batombokaki lelo balobi te il fallait oyoka biso nde tolingaka toyebi toza bacongolais de pere de tondimi kokitisa biloko na baindien na balibanais nana ye na baindien na balibanais na mboka oyo
bakitisa biloko soki bango bakitisi kuna biso mpe tokokitisa biso toa d'accord mais bato bazali koimporte biloko basala nini bakitisa yango toyebisi ministre économie ngonga yangoyi nanu tolobi te okoya koloba te idps boza mabe ntango tokoya kosala lumbelumbe mwetemwe yebe président ya sénat benda ministre Matoyi chef du gouvernement bende ministre ya nini abende nini na minute oyo eloko moko esami na RTNC eloko mbala liboso boyoka na RTNC quelqu'un qui ne travaille pas à la RTNC mais il touche l'argent dans ce pays. Celui qui n'est pas aligné à la RTNC mais il touche l'argent. Député moko soki kuyuma nani wana mwana mwasi wana komona nani komona nani Francine Mouyouma Francine Mo azali sénatrice azana sénat azana sénat to na parlement sénat papa boyoka oza na salaire na sénat dede oza na salaire na RTNC oyo nanu osala ta interview te oyo nanu bayebi yo te apart ye tout bakabiliste nyonso ya kala wana liste na bango eza wapi or bagene bajo chôme na RTNC bafictif bato bakangi bafictif baye koyeba bango ndenge nini RDG akufi nde baye kodécouvrir bayesi bango yo yebaka te mais salaire bakuti na liste tala bato ebe bakataka bango nde mbongo na bango balobi zokandi rythme ya kokataka biso mbongo puisque RTNC eza leta nde afutaka bango mais comment bino bokei bozwi mbongo ya leta bokomi kokabela bato ya PPRD balobi na RTNC 2000 personnes 2000 na RTNC 2000 2000 personnes ozomona bakabilisi mais zamba azayebaki omoni nzambe ayebaki ke mokolo tokozwa pouvoir tokodécouvrir makambo ebe voilà nalobi na RTNC au lieu ya nalobi 2000 personnes fictif wana na bord Kinshasa 2000 awo bongo na Kasai bongo na Lubumbashi bongo na baprovince nyonso direction générale ya RTNC ezalaka wapi parce que mongo boni ebimaka na RTNC voilà bato wana baza ba antivaleur donc tokosenga sénatrice oyo Yuma wana komone nani Francine Yuma Muyumba Francine Muyumba akomi il faut expliquer yendenge nini akei ko atushaka mbongo oyo asalaka mosala te oza journaliste te ozalaka otoshonaka to osalaka mosala nini il faut bainterpeller nayoki déjà débat bato bazokondane o te pouvoir ya Tshisekedi eza pouvoir ya mabe mais lelo toye kodécouvrir yo Adolphe Mozito yo oboye pouvoir ya Fachi olobi pouvoir ya eza ya moyibi oui mais ndenge nini ti lelo osimbaka mbongo en tant que député ide basi viva tolobi po yo boye olobi nakosimba mbongo te olobi eza pouvoir ya tricherie et puis ozozwa mbongo non osiége nanu ti comment ozozwa mbongo yango tolobi na assemblée nationale
bato nyonso basiégeaka te basuna bango buto nini Adolphe Mojid soki ezali moto ayidepesa yango te okisaka nayebisaka bino eloko meme na opposition basalelaka moto ayidepesa chantage ya koleka puiske bayebi ke ezali mabanga babaka na nini parti principal ya oyo eza populaire na Congo eza parti nini parti ya masse eza parti nini parti ya démocratie eza parti nini première parti ya opposition eza parti nini Fatime parti ya pouvoir eza parti nini pouvoir etozi tokotika yango lelo na lobi tokozala yango te mokolesa kosala nini bino bolobi tricherie mais il faut boya kokota na tricherie il faut yoka bakongole boyoka yo lobi te ye te eza pouvoir ya tricherie ozo contester assemblée nationale olobi ozo contester mais pourquoi ozali kosimba mbongo ya assemblée nationale première institution na moko eza nani la première institution ezali na Congo président c'est là président nani Fachi nani yenda za institution siko nani azokamba institution nyonso na Congo awo moso apesaka rapport epa nani Sénat apesaka rapport epa nani Cour constitutionnelle apesaka rapport epa nani siko yo ntango ozolia mbongo ya assemblée ozolia mbongo ya nani omoni mais omoni koboza batente nini mbongo mpe ya leta ozosala mosala te ndenge nini ozwaka salaire il faut kosiége kosala bamotion kosala ye na madidi basimbaka mbongo chaque jour akendaka mosala te na poko mokolo azozo salaire wana akei na fade na house wana elanga ver ameli ameli na nini mais bayebaki te ke biso basakanaka na UDPS te mokolo ya pouvoir ya Fachi ezali mokolo ya confirmation mokolo baprogramaka résultat ya Fachi nde mokolo balinga bamona ke effectivement Fachi aza na ye voté te eza bongo te mais bamonaka nini bato balalaka libanda combien de semaines fete bandati bato balala libanda mosusu ase retrouve na lingwala mais aza mwana changu alebi te nakende lobi ide basi viva mokolo ya pouvoir ya programmation ya résultat bamosusu balali na alimeta wa un mois alebi te nakindako tikanga na vanda tika na vanda ya pouvoir na biso tonyokwa makala mwana yela na fufu bakuta diaspora moko aya akuta bato ebele alebi te napesa bino biloko mama pesa bango biloko azofuta omoni fidélité ya UDPS ezalaki bolingo ya UDPS ata osali yango osali nde nini eza yaka edayer po oyebaki toza na bolingo makasi mokolo ya le 15 nde koyebaki ye UDPS UDPS toza na biloko moko d'une manière spontanée ere ezobeta d'une manière auto le 15 et puis tosala baphysique kala lien de rencontre po matete bongo toya komata nde sika tozokutana tous les combattants bato ya monga fula o banani monga fula Europe ngaba bato monga fula baselembao banani bokutani tokutani na Europe ngaba ver tozoya na pale nini bandeko nyonso ya changu bandeko nyonso ya lemba matete consort tokutana na po matete po tokende malembe toyezwa baninga po toya boye ndenge tosalaka biloko wana boyebi yango no
changu. Même l'opposition to sala yango. Et to comme la police va éviter pas besoin de bailler. Voilà. Tozalaka na mama na démonstration. Et puis moi to bimaka mutako akosola kazaka te to na perdre. Ba ya uti papa contenir ya bambou yibili. Oh, ba chef policier. Oh ba sumango e ya ekiti. Nano yokate hein. Uti bazana ba motu bili. Tala machete bili ko matako bimati. Mais moi to bimaka to mona ka machete amote. Mukole mosusu ezawuti basubi ba machete bakaboli kaboli. Tala na butene ba pesa ba butene machete ba limite tala. Oyebite. Mana za membre ya IDPS. Die pesa ba bonwana. Aziango abombi alibite combattant vivant. Bazi machete ba limite combattant tala ba pesa ba machete. Na la ba pesa. Et puis moi pesa ba 5000 francs. Pour ya kokata combattant. Mais mukole to kuta yo. D'abord, soto ziyo, tosi marana d'abord na nani boye. Na nani. Et tokoyo kayo, qui vivra faire? Yango tosemi la police. Atik la biso temps, nangonga même 2 heures seulement. 2 heures. Sur terrain. 2 heures. Basala puisque kolobele qui? Balobi wote aza eli, président eli, aza na 62%. Toyebisi bango boye. Basala démonstration kaka na Kinshasa. Entre IDPS na parti oyo wana zoyebi. Tokutana nan. Bamona banani bazamaka. Ezama mote hein? Kolwana kolata tricot ya IDPS. Kozala na drapeau ya IDPS. Kozala na effigie ya IDPS. Biso nyonso toza ba Congo, même munyere tika. Biso nyonso toza ba combattant. Toza ba Congo. Tokutana me bilongi ya combattant esali nini? Sika kolapa. Naba kisi kosala ki o kisi. Biso toyokaka mokolo moko ti ba pikimi bayi. Bayeli bato ya IDPS. Tomona bato basala ba kisi ebele. Balebite na mort lobi bakokata bato ya IDPS ebele. Bakata pe basilisa biso te. Biso lelo tozali awa toana nini? Toana pouvoir. Donc bozala kimia makambo ezo évoluer bien. Chef d'État zo travailler. Makambu oyo baboya ki a gratuité enseignement lelo examen d'été salami. Facha lobby le col gratuité salami pour na ba primaire année oyo. Année prochaine. Et vous allez nini? Secondaire. Et vous allez nini? Secondaire na université. Mais université bazo tango fele. Yo papa, otini mwana na classe te. OK wa? OK makala. Mukwa. Salama we. Même si les luttes sont comme bana classe eza ofele mais ba papa mususu bazolinga bana batanga te bozali na kindo kini envoûtement. Donc lelo makambo ezokende bien, chef de l'État zo travailler, chef Seja Otikoloba puisque bato bazosala chantage. Augustin Azanani, Augustin azali secrétaire général ya parti nini? Parti au pouvoir. Jean-Marc Kabound bazali Azanani premier vice-président ya nini? Mais mutu mususu wana malufanga batuni question que qui fit le premier vice-président en 2021, gouverneur en 2020, en 2013 Nakatanga wana bosali débatté comprenez nani? Zéro ni d'abord mois ya septembre eyaka te sali nini? Loi ya Chani depuis le 15 à rentrer nini? Dans le but de 15 ans à rentrer nini? Premier point de période
nyonso alobi na komona yo oyo ya koboya yango mwana yaka na débat wana to tritango matière première matière avant d'être un chef de l'État en République démocratique du Congo tu dois être le père de soko boy kati ça va. Donc les 15 biso toza libane to sécuriser pouvoir bango baza na kati donc baza ba homologue baza ba collègue chers collègues bango baza si biso toza nini toza ba honorable cher honorable matière ya kotraité première matière loi nini bon nayoki loi bato mosusu batomboki loi ya nani ya $500 bon papa mosusu batomboki mama mosusu alobi tona boteleko bana bino ade bayana te yoka mama moko akomi wote wo naboteli idepese mwana o eske lo wana eza ya idepese balobi yebisa idepese naboteli bino bana te boya na ba $500 mais eza idepese te eza MLC debita MLC nga lobi te tokita na $500 bakomi kosela te bino bato idepese bokitisa bana bonéglige bamama te bamama tolingi bango mingi bango nde baboti biso mais mikolo oyo bazali koexagere na atobianza ekomi lokola commerce osombi te oyelanga na plasme pesanga na moto pesanga 5 congélateur osomi na ya noko osomi na ya banoko ya village osilisi tala $4000 ya mariage $4000 ye aza na bonheur aza na busite $4000 ya kozela yango ezali kopekisama te moto okoza na mbongo ebela kobala meme 50 000 meme 1 million lokola mariage ya kaninginingi abali na balarebe na mbongo ya euro ezalaki na franc kasi ya franc ezalaki kesi ya dollar ezalaki na ba sans compter ba bijoux mariage bon ba cadeau moto moko yaki na 1 million sans compter ba ngom biso ba pratique wana tobo yango na pouvoir na biso tolingi likambo nyonso na mulongo nango donc tozala déterminé unis soudés comme un seul homme tous tenir chef de l'État tous tenir IDPS mbalo lokola seja lobby toboyi bandeko wana te mais awa avant oya les canaux n'est pas CG les canaux na pas Jean-Marc qui était dans l'ingénieur parce que combattant mbote tokende boy soki ba pesi biso autorisation nde osali nini puisque tozali jaloux to mona ba désordre ebe et le kotika boy okomi populaire okomi kofinga na biso ozama ba pratique one cette fois-ci tozamaye il faut tonda na assemblée nationale moi bon donc tombole maboko totinda moto oyo akande na nzambe ekita bisika nyonso bazoloka mboka na biso ezala na mai ezala na zamba na forêt sacrée bisika nyonso na kingakati na Faden House moto akande na nzambe ekita fa a bon attendeur